de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. Napoleon Zelana Bama. À moi de choisir. Napoleon Zelana Kimia. À moi de choisir. Yonde. À moi de choisir. Malgré le peine, malgré les soucis, c'est à moi de choisir. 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 Il place devant moi la vie et la mort. J'ai choisi la vie. À moi de choisir. J'ai choisi la vie. Ozali nzela pe bomoi. Yonde yo pesaka bomoi. Naponi yo bomoi ya seko. Naponi yo ya. Quel bonheur de t'appartenir, Seigneur. Quel bonheur de trouver ta maison, mon Dieu. Quel bonheur, Seigneur, à moi de te connaître. Atzabambonge, mi pépé, Kokikoya. C'est à moi de choisir. Destiné nangai, esimba mina maboko nangayo. Yangola lobie, c'est à moi de choisir. Bauto suka. Wamba. Bauto suka. Wambaka. Bauto suka. Wambaka. Bauto suka. Wambaka. Mama na yepa ina yo. Mpona nindi yanja. Pamba te balbaka bayoka kamala mokonji. Pe basalela kango. Mpe Yambote na yawa na jongi na maloba na yo lobala kingai. Mboka ya yo. Nyoso ngana kozala ngo pusa. Mpo ya mwana na yepa ina yo. Sika ngai na yepa ina yo, mama pamba te priska baungola zemi se koli. Sika baungola komi na siko te mama nazala na mbongo na menene hôpital. Nalesa kai malamu. Pena janga eloko na ngai na mpata na poche te po mokolo koyela ngai to kobota to nini ngai na koyeba te. Yango na yepa na yo mama mpo ya maloba yo lobela ki ngai. Yango na yepa na yo pona jomo eloko. Na jo mbongo pote na sunga priska baungola mama. Mona komi na suka. Mona linga kita. Nina yepa na yo osunga ngai ndenge lobaki. Bianja. Mama. Moni moyo oyo esike bimbo. Bokolela mingi na mboka. Nkumu mbure ekobeta bibisela biso bandako bwewe ngai na bondeli bilima bwe tititi babimisi moyo oyo. Pe na ko raisonner. Ale yo yei na makambo na echanga tina. Obumaki mbongo pa ina ngai. Malobana yo. Yo ndengo yali wana tata mobimba bwe bati mono no jemi. Poka mato sundori yango po bato musu bazwa responsabilité. Mama. Obosani malobaka na ngana sa njete. Na lobaka na yo akotuna ngai te. Sika na kotuna nani? Ambala na yo suka. Natuna mose. Bima na moyo te. Akosenga ngai mbongo. Mbongo akosenga ngai. Bitu mo ngai na ko bunda bino butu yo ko bunda yango. Na bibisela bilima siko mona ndenge ba forme na bilima ndenge yaka. Ngai na yeli kama bilima te mama. Ngai na yepa na ndo likamba mona. Likamba baungola bota na ngai likambo ya wana te. Opesa ngai mbongo yo lobaki na ngai. Mbongo yali te. Nari na mbongo te. Sika na loba moselu mama. Na yebisa moselu. Mwana mobali oyo akupe bwara takapatalo te. Ayawa ya kotungisa ngai. Narali na mpongi na ngai na kosolola na bato na ngai. Yo, bima kona. Bima. Oyaka wa. Baya suka na yo. Liaja. Koya lisusu awate. Oyaki? Mbaya suka. Ngai boto na tina ki mosolo ya kanga ikuna yepe alingaki yango. Po tango bakangaki yo wana ifalaka kanga.
Eh. Papa. Nana yepa ya na yo. Mpo na yebisa ete jemi yo tia mona na ngai. Nalo bana ete kipenga lokola baki na ngai te mboko ya ngai lolendo ko sela ngai mbiloko ya ngai soki olingi na posa mako ya yebisa ngai. Pe na yako bana ngai te tele yete. Yo o te mona na ngai zemi pe mona ngako mkonjo ko ngana jemi ngambwo wana. Eh moselu. Dira nanga. Siko izangini. Mbongo tingala kuluka mbongo. Mbongo ya nini? Mbongo ngana ko mama mona no pite sika ako tumisa na ko memena nini? Comment t'as obtenu? Bonini. Yo moselu ko saka ngai? Moselu, o saka ngai. Yo mpesa ngai desa. Mwana ko bibi na desa. Sika jemi ngana boko ngana desa. Oh, tala moselu. Moni yo. Iyenzo. Oya ubuma mutu pamu. Sepel. Obiki. Iyenzo. Sobanya. Oboyi mbongo. Tumbakuna. Oboyi mbongo. Oza mabi. Kende na yo. Malembe. Kangam tujong chakai. Toke. Tiko ningana. Amona lukula jobin. Oh, Renati. Oh. Awa pe moto. Moto. Tirma. Gira. Ojo yoka joya. Yeah? Ojo yoka joya. Malembi. Bakushukaka. Owambaka. Mama Mkunji. Na uti hospital. Nana kobela. Te, mutabuti Renati. Sika esani. Renati abuti mwana mbali. Ipena sabuni. Shikoyu kuna makire sirie. Barubina mbongu ngana jana mbongu te. Barubi tonde kuna ya kupesha makira. Yanguna yeku yibisha bino. Sikuyo pa mavyukiri. Oyoko yibisanga inde Owambaka. Oyoko yibisanga inde nenge na bota kate. Pe nate aboti mwana mobali yango ano yeko finga ngai na ndako na ngai. Ndenge wana te yali bongo. Owambaka. Baba usukaka. Renati abuti mwana mbali. Bakusenga makila. Aboti mwana mbali. Nzambe akumisa ma. Makila nini bakusenga ngai? Makila po bazungisa Renati. Siko ngai na kene kopesa makila na ngai. Mais yo makila na yo kene kopesa mwana ya Renati. Ngatu zaba ndeko te. Tele boyali bandeko. Polo kola Renata sara kama be yo lakisi ngai te yo mwana wali mutima muramu. Yondo wali papa boboto osaraka oyenyeze mavyokere. Ya kujwa kabasi ya bajemi oba kosala kobeta ba mosinjo. Oyi mosinjo. Abete ngai mosinjo ju mobali na ngai ya ju jemi na yi. Oyoki lokola yele mutima muramu yango ndo twaki yeti. Kende batongi cha ye makila. Muna buti. Yo jwa makila na yo pesa Renate. Ngana pesa ye makila nanga. Tena ko be mavyokeri. Soki pe po moni moete yale. Po ba ko senga ya ndiko na ye yo pe ko pesa ye. Makila. Wala tiga bakilo ikuma na kwiti mikolo nyoso akuma na kwiti. Désolé. Moto ko pesa makila wa alite pi baruka kende.
Et puis na mbala suko era ngama kambare na tawa ngai na ibonde ko si esira ngai na ena te bonde ko ya kalisusu te na benga na yawa ali susu ndeko na ngai te ali susu leki na ngai te na boya ye oyeki buti mwana ko era makire si mwana mubali na kile mwana mubali wangu wa sio hiyo za kubuya mwana mubali wana po hivige jogi ya nega kumi mwana mubali wana yende mtaku kamata kitama ya mboko hiyo hivi yango te balubaka ekutika na mwana mubali tera kwiti oyo kwiti oyo ngana za kwiti te wari kwiti najunga ka mutu ata ubuyi asia ye lakini wapi azali mwana mubali akuvutwa kitwe wapi oyo kaka oyo uza kumiseka yona kusala yo mabe Papa, Nini? Nini? Lumina kendele na tepo abuta. Akumi kuna buti mwana mbali. Chiko yu makire shiri. Mungu yangolo kwa kolela. Na yebo ipa mkunji. Naba ndikuneba pesa mbongu. Baruba kicho mbongu teba ndikuneba pesa makila. Mbongu na makila monete. Nazunga kuna boye. Nini? Na tazali chuna bumu. Amana ngaye. À moi de choisir, à moi de choisir, à moi de choisir, à moi de choisir. Mama, Renata dari susu te. Mais Renata va pegar ya wakala. Kufi. Atani. Renata kufi. Bala libusu. Renata kufi. Bala libusu akufa. Akufi ni hospitali. Napasha kubwaga. Balanga ilikinja. Abudi. Mwana tigari ya mbali. Mwana wa tigari ya usala nini? Nzamela kama ni makufa na makuna mwana. Na yiba ka kukufa na ye. Fwe kelele ya kelele ka. Mama pega na ngai na boye iwana ngai na Elisabini. Sio kama nyosi tunenge kwewe. Uyabigeza yo. Nani? Yo mdulugi makamole nyosi sana. Mais yona Renate boari des azere même plumage, hein? Puyo kuna na jamba ubendaka bana bato ko jemisaka bango Renate pe ajwa mobali na ngai pe soki akufi na ye landi ye po azwi moto ya azwi eloko ya mokonzi ya mboka yondele moto de même vache Renate kufi atiki mwana lakisi mwana te bandeko na yete mwana yeba oyi ndongo langa na kolelisa bino te mais uleza neza mabiwe ilo kusali siko yimwana ke kuzwa makambo ya nengo na pona nini bingani ye yari futi na yo po yo soki yaki moto malamu yaki te ya normal mais bokonjo yari ya yo lokolo yari kijengi yari moto moko bolole yango baboyaka kotikela bokonzi bapesa ngai buke kuzwa mwana ala uya na yawa kota ina ndako bakota ina ndako ngamu tunalubi buke no so mafekele bojwa mwana wana boya na bakuyana ye makambo na kosala mwana wana ilo kuzate boke kuzwa yebu yana ye matanga yari te ngai moto na kolo oki maselu ngapi na lubi matanga awa yari te mwana wana soki eloko nini wana ya boti wana soki pe ipe eloko nini wana tikeli bato wana akusala ngai iloko te yo bishelu za kusenga mwana yo melisaka libele muta kumelisa mwana yo yaza kuboya mwana ya yo za kundima mwana ya melisaka mwana libele ozoni ngakufa na maboko na yo akufa na maboko na yo memangama matanga yari bon ba luga kusala matanga mwana wana uya ngai konza mboka te nabaka ngai kuma mboka te nabaka ngai na sola kana bilima te kufi atiki mwana wana uya mwana te oyo mama kulutu na yo umoni mabelo oyo tunyata mabelo oyo mabele te mabele lubaka lingala bien mabele te mabele À moi de choisir, à moi de choisir.
Oui, Dianja, naja na problème chéri. Nini? Na fandi na raisonner bien sûr ngam na joka Renate na ye na ndako na nga pona bumba ye. Mais Renate abuti kufime mwana tikali. Ngaku na ngai na joie te me toucher bwenshi abengai albite papa ndengu ndimaki mukumba gende na ngoti na shuka. Na tari ngana ja mwana mbari. Bana mike wana fobo chaka ipropi tangu nyoshu ngala ukoka nyoshu te. Na pesi voisine nanga mama Pascaline mwashi makashi. Oya utaka Irlandi tuzalaka nao. Na pesi na rubi neti ya za mwashi ayibi kushukipena bana ashukipaka na bangu. Me ya oyu jo kam Shanghai mbuka oyu eja ya koku oyu ya mwana wana ngala jo buku. Tata na Renate, tata na Pati na mshiki. Chiki bango bakonja mboka. Bango mtu bazo kujwa oyu nyoshi tari mboko. Ndenge nini ikoma na niveau mwana wana ata sukari ya pamba batindira kaiti. Ata miliki oyu ya bana nyoshu bachena mtuna ngapona ni. Mavyokele. Biso ya mongo tolo baka mavyokele isaji wale bona alomia. Isaji wale bona alomia. Lakisi nini? Esengo ya mama to moboti mona amela mabele. Mais sika soki mama to mobota kominate akoke esengo te mona na amela mabele ta ko kipete c'est que ça sou mama te. Kasi ngena za se malo. Po ngai na tikaka molobele ka te po mokibisa mala liloba. Mama wana mokonja mboko ya baka nini? Soko ina mwana na ngai na kupuma yi. Ameka te kokina ngolo kola tembete lokola ya boyaki soki osali te oji mwana wana oyeko tike pe na ye na yebisi yo akusala ye mabe sika po mabe wana ya te mpona ngai ndeko na yo na kote yo ngali endeli sofo te bosonja bolingo la misa pa na nyama sema sila kasomo te ngai na kulinga tete mwana wana okikotika ye kuni ijangunge nini na yuge kor na bapwa ulenjinji foi já mushi tete problème susu na jana ngwawa mwana ngai falina kendo joie eyenga iyenga obaga soso falina kendo joie po noku na ye pichulingo père de la charité alubike na kendo joie mwana na ngaba bukuri epemi siko na zo mona na joie charge ya mwana na ngamo na sanction na charge yo batikelinga Ujuma ete papa iko panchanga mongo mtupe. Yo lokolo ozojo yange ya na yawa. Seke yoko na bato nyoso mboko yo balongo basoso, to bomba basoso. Sho ko na mboka nga. Nanda unanga no panga kanga na peshi otindi na mashokwa tole libinza. Bon. Ngai bon eza mabete za mwana ya kolika sime. Moni a chanza makambo wana ezaka. Bon. Pas terminé. Bon pour nini te otiki pa na ne perifebo sa avant na tete na ngambo ati sika ba kuna soso ya la kate kuna beba ntaba bangulu aya na ngamo una amesha nanga na ndanga bandu mona kana so bamba basosho mabanga yepa ujwa esprit ya bandu bamba banga ndengo ju ye mona jopi wana mwana oji oya kolia bana pa kukiangani kengani ngana ibi na mwana mutu na butu na tongwa kuluka tatane na mama ye yo za mote mama wa ma vie ok. Si vous l'avez payé dans une région, moi on peut sur une tique à vous allez pas nain. Ngai Nazarit. Tu vas pas à l'école? Chérie. Le contact. Si j'en ai dans mon sac. Tu pars pas à l'école? Je vais aller. Mais quoi? Je n'ai pas de moyens pour aller. Il n'y a pas de moyen, il y a ma voiture. Toi tu dis qu'il n'y a pas de moyen, ta soeur. Azawad. Je suis dans la chambre là. Il est quelle heure? Il est 7h20. Juré, je vous appelle toujours. Papa, qu'il n'a pas de classe. Comme ça, comme quoi? Avec les enfants. Et qu'est-ce que je fais de mal? Il faut battre les classes. En quelle classe c'était pourquoi? Et quand on a pas de complications de en quelle classe c'était pourquoi? Il faut comprendre. Bon, de elle est toujours là, elle dort. Je vous attendais parce qu'elle a tiré une forme dans la bonne basoukouli, dans la basoukouli à moitié. Il faut pas le forcer. Je n'ai pas force, papa. Toi tu es essentiel, moi ta femme aussi. Donc Bazan a droit à Kotanga. Parce que classe n'est à venir. Il ne faut pas entêter les enfants comme ça. Non, non. Va appeler ta soeur. Ça, ce sont des bêtises. Chérie, s'il te plaît, vas-y, j'arrive, s'il te plaît.
Si ça ne va pas, si ça va pas marcher, vous restez à la maison. Hein? Si ça ne marche pas, vous restez à la maison. Il faut aussi parler avec maman, c'est pas comme ça. Va d'abord changer ton uniforme. Moi, le chauffeur revient. Mais s'il te plaît. Ça dérange quoi? Beaucoup allez le même n'empêche ça bango. On a un professeur n'a pas moté. On peut s'en contact. Dans mon sac, va seulement avec mon sac, je te suis. On sent le nez de la famille. On sent moi à mon bal. Aujourd'hui, si ton père n'est pas là, c'est toi qui le remplace. C'est qu'on est les Obino. Tu sais comment on les paye? Tu sais? Oh les enfants, vous c'est pelé, vous avez un mouton, vous avez un minerval. Autant vous l'arrêtez, combien il faut la bimi, ça vient la balabala, autant la banina, des bons ans, moyen à Kotanga. Et toi tu me dis, le matin, là il faut que tu me boudes. Ah tu boudes, hein? Je te frappe. Ni qui m'obali? Non, même pas. Comment on dit non bima? Non kendi. Nalingi ba benga nga ba ebisanga que pour kende classe. J'envoie mon chauffeur. Elbi! Oui chérie, j'arrive. Azoé Rosabino. Dis à ta soeur! Non, tu n'as rien à m'expliquer. Allez, va dire à ta soeur. Elbi! Chérie, j'arrive. À moi de choisir. So la convoqué réunion eza parce que namoni musala ezotambola bien te laisser aller continue trop na éviter pourquoi nani azosala nini vous respecter lisusu batâche na bino te donc il y a du désordre et pourtant bino nyonso boyeba ke tozala na réunion mais nazomona baabsence ya bato mosusu non justifié na éviter eza mpona nini. Je sais pas pourquoi vous l'avez pas traité bino roi ba miki et si quand vous avez le roi mikolo to solo le roi mikolo mais et bino mo vous omi qui ça je sais pas pourquoi monsieur Abalolo na limina donc na limina nazana besoin oyo bisanga ba sorti nyonso ya mbongo oyo sala eza pona nini. Merci madame. Mais na kozonga na place sur le but des hommes déjà à côté na couple wana nanu ko balinga na bureau a des ordres n'est pas là. Tout ça, la réunion, ouais, bah, on a. Nga mama munyo, c'est ça, signifié awa. Akata kai. Na te na na caisse. Dessiné. Bonjour. Oui. Je m'excuse, patron. On a payé en retard tout de suite. Donc, tout d'abord, les cas. Place en voiture les acquis à Dakar, moi, ils ont tellement glace les acquis au même si madame Lamba, on était obligé, on a changer. D'accord, papa, vous parlez. J'étais. Ok, nous sommes dans la salle à signaler. Par là, on a évité des ordres dans la salle, on a évité, c'est signalé par qui? Ou à la salle qui a dans des ordres. Pour ceux qui sortent à mon bimi, bakomaka. Babimi, singa la bimi sinake, na saï bacha, na saï na fouti ba mon ba impôt. C'est fini. On a évité les ordres dans la salle. 4 conteneurs et il y a la zaki la dossier. Oui, le dossier est pas normal. Et après? La bimi c'est mon pas du là. Aïebi. La bimi c'est combien? La bimi c'est 1000 madame. Madame dépense nous tout ça là qui est à 1300. Mais si Abalolo on est ça qui en a dit mais ça qui bon après d'émission badbano qui et puis ça on a payé ça 1300 ça bon côté bah yango ils appellent na cahier madame comment qui ba dépense nous sur tout ça là madame 300 là oui mon péage tant comme na péage ndé ba pesi mon péage ndé comme ça na bossa na ko signaler en pour non mais faut signaler on a arrangé et puis combien de personnes bazali banda ba oluka musala. Non, oui, combien de personnes vont pour ça musala? Bon, ça quand musala ou what? Est-ce que musala est comme la prison? Vous êtes capable de beaucoup la famille nanga? Messieurs, oh ils ont musala. Et c'est quand on s'est aventure, c'est comme si beaucoup de bama kelemba, beaucoup de bama kita et puis on comprendre l'autre côté. Ah ouais ils ont musala. Et c'est si quand on s'est blague. Beaucoup de bimisa mbongo ndenge bolingi, vous savez sorti, vous signalez na ebité ba manka wana bolibo tiango na mutu ya nani. Dieu na ebiso à chaque fois to bimisa mbongo il faut ngana yeba. Comment ngana ko yeba 1000 ah comme 1300 et comment ba péage mais c'est n'importe quoi papa. Na ebité yo komi mona nani awa donc oza tellement libre ozo sala oyo lingi ozo sa oyo se pesa motema na yo.
Après ça, tu as libanda au cœur, bimi libanda au cœur, le baba n'importe quoi. Madame, bato bon ma benginga ba conteneur zoyaka misal. Mais et pourtant tous en 4 conteneurs. Azui baté ceux qui moko misal tout madame. Puis en plus bon ma payage te fout en haut mensuellement. Mais abalo la zolo bambon wa payage azui $300. Madame, ceux qui a évité bateau n'a rien ça noté. Payage va foutre en tout cas ceux qui l'équipe va foutre. Tout chaque tour muto. Bon papa, on gagne le péage. Pourquoi la conteneur est à 3? Madame, conteneur moko wana ya monsieur Zena Tanzei aux États-Unis. Alors il doit dire retard. Ah bah Lolo. Il a déjà signé. Ils ont déjà signé. Ah c'est retard problème madame. Oh là là. On a habité à la compagnie c'est comme si on dirait tous les choses n'ont pas bon à sortir en bon côté. Kokoma na kaebwe. Ils ont bien été la compagnie monnaie le quoi compagnie na biso. Faut bon sortir à la bon comme ça. Justification na kae mutako falsifier facilement ba montant bon. C'est bien signé so que il faut déjà signer ba benga et ngolo ba ke koya nyoso complet. Mo kozanga ko. Oh messieurs. Donc na comprendre que déjà en ligne ya société au bino bolibo rendre société. Réunion esili moko na bino aila nga ba dossier na ye. Merci à DG. Allô? Oui. On s'est mis ses oreilles. Quoi? Mais c'est l'accident. Le chauffeur. Mon Dieu. Chérie. Monsieur Gilles, d'accord. C'est l'accident, le chauffeur. On va bien gagner le l'hôpital. Chef, sois calme. Je te dis, sois calme. Oh, mais ma boutique, madame, hôpital. Je ne sais pas. Oh Seigneur Jésus, c'est quoi? Le Seigneur a dit dans sa parole, je place devant vous deux chemins, la vie et la mort. Mais je vous conseillerais de choisir la vie. C'est pourquoi moi, j'ai choisi la vie. Bien-aimés, je voulais que vous sachiez, c'est Jésus qui est la vie, le chemin et la vérité. C'est pourquoi je vous demande de choisir le Seigneur comme Seigneur et Sauveur. À moi de choisir. Tu vas conduire. Calme-toi, Il place devant moi la vie et la mort. J'ai choisi la vie. À moi de choisir. Voilà à nous. À nous quoi? Voilà à nous. Eh, vous mettez on
Eh, non, sentiment à Bali. So la boucani. Yo master ngai. To beta. So ata pona bango te salanga ata pona ngana master ngai. So boni to continuer Bali. Mais soit bien. Pour buka souter pour ngana leader, bino to bo fukama. So fukama apo to be. Aboni ko nga fukama la yo. Oh, il y a combien non? Ok, c'est bon. C'est bon, donc Fugama. Donc Fugama, c'est bon pour la nuit. Oh, tu m'as dit, mais pas ma Fugama. Je dis, non, bêta, n'est pas coca, ma bêta. Ma bêta, ma beaucoup. Na balele. Balele. Na boy. Na boy. Na boy. Comment tu vas finir? Boy. Eh, yo bulo ozala na nyongwe. Hein? Yaka! Nandenge mabete trésor to beta bale biso nyonso to na buke ka muke afashe akangi bale to fuka melaye trésor bale sana bale na ya yet mais bale na mo sa bale ni moko joa yo ozali na bunana yo buka ki Oh, ma belle. Na olakisa bango kiye na mboko yo nem to pesa bango permission ba kota kata lupango oti siko na bien so fera que eso pode ka surprise asuga Non, ne dis pas ça. Mon fils, ne dis pas ça. C'est que dans comme c'est le sixième sens. Les circonstances, ne pleure pas. Les circonstances, ça mettre à temps, n'a circonstances. C'est-à-dire circonstances, ils ont amis là. Ma vie, tu n'as que non, il y a ma tante, à son bateau, à couper, à la tête, il y a un natif béni, il y a la bodine, il y a ma colo. kolela lokuta je oyo moko ozwi temps planifie yango kindoki na yo emonani elbindo vandi wana kindoki na yo emonani mama ya boti bana na ye na ntongo akopuse bana na nzela ya classe soki nzambe alabusi bana na eta moboye bana baomo baoboyela baokoke classe me molimo nzambe yango wana beparto ekeli ekosine na mosala na ozoluka promotion ozoluka promotion nibanagaisa babaleka bayamaroto tofike nzambe ebi otiki yananga na vilo kwasimba ta mwana te lokoza dokime pwa nini kindoki otali kosasenalela bana bakomikolo boye mama
Yo. Nini? Okute kuna sababu ba obeta bane kuna na bano angambo kuna. So amoninga ya cheka bi nejuwa ke no sepela. La do sepela kuna nenga go sepela kuna. Ai baba kangi soso ba yena la tere. Tata akosa. Kaka nena za rasu ba obeta ba ninga babuka ete. So babuki akangi bale nae. Akangi bale ba ninga bakiko zile soso. Na okute likolo kuna zo ganga. Apakati bambango kuna mefo mona. Zambe tuna. Yo ezala nini yango? Shosho sala yo nini? Oh. Ngapena lendi ko côté là hier. Siko kiti yo joye yo. Pecha ngwa. Biku yo ko bakata mbali bo banga ka soso tilelo. Metika ne pe ngino beta bali ka saba ngoti. Achi ko beta bali. Tata balambi de. Balambi de. Na lambi msuni yo ya ko jwa mbongo lukelo ko msusolia. Ngaolia msuni. No tombelo mtwe ngaolia msuni. Bazulu bana yo bien balambe msuni yo kulia ngote tika telejora yo kendo sumba tat ni la me te webi nga pimela ngelo msube msuni te msuni no Thompson yo balanga ko soma na olela nga Thompson te tata pesa nga lela nga mna lela bazo pelso ojo yukate point menga lina lela nga msuni tanga mlo na yo tata bilo ngo zapi nga lela tana na ndako kiba mala Taka na mutu lia msuni. Nakolia musuni. Nakolia. Kero kamo pata to sembe musuni na. Nakolia musuni. Oyo ngoli oyo no lia musuni oya munene ngali ya musuni nako maka munene. Oye bikutwa. Mo pusa na tawa te. Tata kwa ngoja. Oya musuni.
C'est donc tu. Aïda, yango zala bongo, hein? Oyebi konde na za boye ko na pesi Nancy hollandaise mboma. Raison isanga lobi nanga ke onji mwana musala na wana achaka bakwiti. Mamba sala ke za normal te. Aïda, oni. Mais monsieur le sait ma foi motivation izala. Pour nous ça bon c'est. Oh motivation, zo mela mona. Donc tu ozo sa no yozo mela na ba whisky, o bombi yango likolo kuna, yango no sala mamba désordre. Hein? So na yambi papa ya nanga awa, ozo sala désordre. Tablo ko sala ki défense. Ah c'est belle na mona si hollandaise là ni ma ba mona. Na servi bon biloko ye pasa le koso ba ya bongo. Ozo yo se emporter. Ala na restaurant. Muta uti hollandaise ka biloko ekweyaka, biloko ekitaka. Ake sala le koso na miso. O commence ba papa ya awa, olingi ba lia ba tika po yozwa o mema. Kala keba. Keba. Chérie, regarde ce qui se passe ici. Ce qui se passe ici, mais la route. Ange, je m'en mets dans le whisky. Depuis quand? Depuis quand mon boy? Si azo sala misala na ye awa na moni nzo azo mela whisky a non non mais Aïda yango mona azara gomta li boma camarade na yo vakonanga est-ce que tu as bien na comme la biloko ndio itana ngisa Rebeta non. Attends, tu sais bien que maman a dit nous ça la panne. Eh, atikela na yo ta pauvre maman. Atikela na libabe fala atikela ngata mwana ya bien ya malonga. Na whisky. Agetikela ngaki zengi. Ange, zo so boka. Nabe na lobi pesa yango Ange. Bonjour ma fille. Ange, s'il te plaît, on fait comment? Bon, ça aide à programme à m'amener ça. C'est bon, nous aujourd'hui, nous tomons au petit temps pour les bonne journée. Ça va, allez, toi, ça va? Allez. Maman, yo mongane na sabu nga ajene na tembo na kobota mwa lokola yo. Oh maman. Jeunesse. Na memaki 9 mois libumu nanga. Et puis je suis capable de na ko maltraiter lokola mwana mbanda. Tu le sais? Qu'est-ce que moi je fais là? Mais oza minerte. Ki ndumba moya nini? Hein? Ba so na sala ndumba. Nga lo bisa ba parents nanga. Yo koti alobi un. Eh maman, moi je te laisse mon avandi nanga na peto hein. Na ko beta ouais. Oba mouvement nyonso ozosala na ndako omoni nyonso bagene nyonso ozosala naye moto opesa ba 500 bafungolelaka o baporte nayebi nyonso Ange lebi ko nazwaki risque ntango ye na chambre ne ozobenga benga siko na tie siko équilibre nanga tellement siko nga likio na makasi moye okote ezalaki te na pinkre yo ondobenga poti we apelekile kolebe yo sakananga omi odistrenga jeunesse keba nalobi na bandeli keba epuis keba lisusu keba oyoki nga nabi keba
keba na mama zoba te na kizengi te so moni ndako ongo komisa yango ko flamingo non la kisa au bomao je te promets. Nga sala ndi mama na sala ka pa. Oh, nga sala mama na sala. Oh, nga gake. Fala nga gake. Sona pese so mbongo ndako. Aida zo ba. Na ba 500 no lela ngala mi bana ba pisa ba mbongo salite bon. Nga so za nge tyo mena sa mbongo. Uzo ba 2000 francs. Sie. La boy sa ku mama. Pesa mbongo lobi. Allô? Allô? Ça va? Comment se contourne allô? Ah oui, c'est le gâteau à nous balai toujours. Il y a des gens qui font passer la invitation, il y a un secrétaire. Abelon. Abelon, tu es le bica alors. Mais oui, je sais que tu es mon. Non. Place-toi je ne suis pas permis à ma téléphone. Au bananini, combien de fois? Non. Na pekisa yo kwa téléphone na. O pekisa na téléphone pourquoi? Eza mobile na. Non. Wana secret mon côté. Oza na droite ngani na droite kwa téléphone. On a qui ba téléphone na. Téléphone na on a qui ba. Kili ni ntomba musuba mukika sikwiza en sens. Eza marasuka. Na c'est répété sur le camoté. Ce qui c'est répété le sous. Tourbe ba na mabe. Ko simba téléphone na. OK. Et pour la maison tu dis quoi? Na ça est l'autre. Vous allez le monter pour moi. Écoute, j'ai décidé de tous avons mal. Tous avons mal. Ah bah non, regarde ma maison. Regarde cette maison. Est-ce que cette maison te correspond? Oh, ça la gâté. Tu es un cadre, on a place à bien, le bureau, il y a bien. Hein? T'as la miracle, on est comme salité. Regarde ta maison, on a la place où il y a ma bataille. T'es quoi, t'as la quitté. T'es au banal, ceux qui vont à mon côté. Ngamoko o teso na lele la tata nekolanga gelo bitiso ya mitine na ta plasma na ta. Tu manques pas l'argent pour acheter ça? Qu'est-ce qu'il y a? Gelo soit vidéo de télévision. C'est mon pauvre. Où est le ma? Est-ce que ngana tala la télévision nga? Ce qui nda we bébé. Yo ko benga ba tu te ba yo bongisi. Benga ba. Banizima avant d'aller, banizima. Mais oui, tout ça de Dalena azoya abope oya robala oya osala mariage religieux na yebisanga toko ya mayenengeni na ndako boye na niveau ya boye to ata na kiti te Dalena yebiki mini avant la position bien abalo la salle à place bien. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que tu as? Qu'est-ce qui se passe dans ta tête? OK nana ndako ba camarade non te au monde na o ele krakuna te au monde na standing ba camarade no bazana monte ngana ki na pas ebi yona gêna zoya ko sala place moko. Dis-moi. Ya zo bon sandak ndenge nini asana na standing wana sana mon ndenge nini. Moi je t'interdis pas de dépenser ton argent pour acheter les habits ou quoi que ce soit, mais au moins prends aussi soin de ta maison. On est à l'identité na yo. Excuse-moi. C'est la tournée moi même cette journée là dans c'est ça. Aux autres envier le monde camarade na yo. Kende ka si jouer à bas na yo comment envier ndako na ye. Atie na ndako na yo. Okoma ndako zo et où ils ont ndako nanga ngambo ne yana tambo ba kina kosala ndako na mosala ndako na tongo ngana ke musala eloko mo le bana ya mwana c'est ça o ko le mbali nao azoke musala na tongo ya mwana et c'est ça ce que au monde qui est au vana na ndako te OK là et il est dans son état. À moi de choisir, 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 à moi de choisir. La polio c'est la napama, la polio c'est la nakimia, yone
choisir. Malgré le peine, malgré les soucis, c'est à moi de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. Et place devant moi la vie et la mort. J'ai choisi la vie. À moi de choix. Papa! Elle va mourir si bana nos amis balen accident papa. Papa bana va couper sur place. Bana jouer. Oh yes. Ba couper na nini bana riba ba koko na riba couper na nini. Oh elle bin doki. Na chango na butu na mula kiango na doto na mulyango na doto na mulyango na doto. Na eko esa makine nini. Baby monte mama be. Arya kanise makambula ye. Bana bukara bakora toko papa. Na sero ko boyo. Bana boya ba ko kende class. Elle bien forcé banda. Asuko ni banda. Agonti bana kata mutuka. Aisi ba ko kende. Papa na tena bana basala sine ba kubila chamba. Papa jo. Ebi ongo na mona ebo ina fina ila sara ibi. Bana eba koko e. Na bi mara. Na mara bi bari ngi ba koko nangai. Ba ko ria mara oyo. Ba ko ria mara. Ebe sari bi pona nini. Asa bi pona nini. Ngayo na suki nangai. So wa o. Ro ba pona kita nyu ko pera nge pa ka ba nye. Ngo pa. Ako na program yo so ko. Na sangi ba koko ina kuri nani. Ako minatlela bweze wela kangai marara ekoya marara nana salinga kabuira na salinga kabuira bakoko nangai na kokufa nangai moboto bozalia yebisa ya to beta bale ya mongala uchimbai na sokoli na kena pema muke to ya beta bale sima À moi de choisir, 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 à moi de choisir. Napoleon c'est la nabama. Napoleon c'est la nakimia. À moi de choisir. Malgré le peine, malgré les soucis, c'est à moi de choisir. À moi de choisir. À moi de choisir. Et place devant moi la vie et la mort. J'ai choisi la vie. À moi de choisir. J'ai choisi la vie. Ozalinzela.